Bonjour, bandeko na ngai bana ya Congo. Nalingi lelo kopesa message oyo boye. Na mwa bato ya ekolo oyo boye, ekolo ya mabeo ya motema mabe oyo boye. Oyo babengi ekolo ya bayaka. Bandeko na kati ya Congo, makambo oyo boye ya tribalisme esilaka kala. Oyo babelge batikalaka Mobutu balobi ke kolinga baluba te ezali peuple boye. Nzoka ezalaki taktiki na bango po ete bakokonza mpo bamonaki molu bazali ebele. Baza mpe miso makasi balingi komiti koselese faire te a partir oyo ezalaki ya jekamine. Bazali koselese faire te lokola bikolo mosusu. Belge amoni ndenge wana ayinaki baluba atindi yango na Mobutu mpe ayebisi bandeko nde bakomi kolobalobaka ko moluba moto mabe azwa pouvoir te, mabe ya moluba ngo mpe eyebanaka te. Alors phénomène wana ye kosila ntango Mobutu akei. Alors mpona kosala besoin politique na bango bayaka bazwi sous phénomène wana. Fayulu olabunda politiquement yasangisi na tribalisme na politique komba ekomi kaka ya tribalisme. Boyina baluba jeune oyo lelo bayebi ntina teke eloko nini balobaki boyina baluba. Bajeune lelo bakomi kaka ke baluba te bayebi eloko te. Ezalaka ndenge oyo génération ya ntango ya Mobutu mpe ezalaka. Le long de génération ese ekoli bayo comprendre stratégie wana oyo babelge basalaka. Alors lelo Mozito na Fayulu baye na stratégie wana mpona kosala mpe lisusu lolenge moko. Yango bandeko naza kotinda message oyo boye na bayaka ya bandundu. Botelemela radio na bino, radio télévision Mille Collines de Kwilu oyo ezali koemettre mikolo nyonso na réseaux sociaux mpona koexcite bato na haine tribal. Radio télévision Kwilu eza koleka na réseaux sociaux nyonso mpona koexcitaka bato na haine tribal, kotindaka bato bikolo eyinanaka. Radio Tere Kwilu wana ezali représente na banyangala kata oyo kamutu ya mokuse nanu yambo. Banyangala kata ya bayaka bato ya bosoto oyo boye oyo ya mokuse kombo ya kuswanika na mosusu Kerin Maizo oyo aza elongi mwindo lokola mbula eyindi likolo, elongi mabe matama ekota lokola imbwa. Na mosusu azali elongi lokola moto alango akala azalaka na Kore Yumbi. Na zoba mosusu oyo babengi muyaka mosusu ya Papi Gene koya kobakisa na zoba na ndeko na ye frère na ye ya famille oyo azalaka na Londres. Ye mpe muyaka zoba moto ebeba alobaka makambo ayebi makambo aza komisala monoko te lokola ndeko babengaka kulokoko. Kogangaka na réseaux sociaux makambo alobaka kaka ye moko moto amona yango eza ya malonga. Bayaka nyonso wana toye kobakisa na mosusu ya bolole oyo Chura Mboma Mise Karo Laite. Réseaux sociaux pokwa nyonso ekoma kaka mwa bayaka wana baemetaka radio na bango, radio télévision Tere Kwilu mpona koexcite bato ala haine tribal.
kobakisa muyaka mosusu ya bosoto oyo boye oyo babengi kwebe kipele tata ya bolole tata ya zoba olalakisaki bokolo na ye aprofite lokola ye azali refugie kuna na poto lokola asingaka refuge na ye mpo na kabila ayaka liboso mpo na mobutu koya kobomelaka mobutu bato awa boye mobutu oyo afingaki ye moko ntango amoni mobutu akei akimi ye asengi refugie na poto ke kabila aza koluka ye mpo aboma ye lokola lelo oyo Félix Tshisekedi na UDPS balongoli kabila na banduki ebeti te baza mpe kokanga bapolitisien te ayebi ke bakozongisa ye mpo aza na mokanda ya barefugie bakolobaki refugie na bino esili bozonga kuna na poto yango wana bani kosala video aza kofingaka président de la république yango to kosenga na gouvernement congolais motu wana ifo bolandela ye ntina poto akangama babotola ye mokanda na ye azonga mboka soki kosala politike na mboka asalela yango na mboka yango na kosenga bato oyo boye so bolingi ekolo na bino efingamaka mikolo nyonso te bafingisaka yango na bazoba oyo boye baza na bayako ya mabe oyo ya bosoto baza koemetre na radio tele kwilu na réseaux sociaux kofingaka bato kofingaka président de la république eloko eyebani ntina te oyeba bayeba ata kokritike politike babalakisaka baza bato ya malonga oyo ya bango kritike ekomi na kofinga yango to botuna nano bango politike nini baza kosala baza kofinga président de la république na likambo nini ye wana kabila mpe aza susu na pouvoir te botuna bango baza na eloko baza kojustifie ntango baza kofinga mokonzi ya mboka bayebi bango moko na poto eloko nini baza situation nini baza na yango surtout kama nyangala kata oyo boya mokuse aza lokola ekukumu eza lokola eteni ya nzete soki bakati oyo etikalaka wana bakati nzete mwa etolo eloko etikalaka na se wana etikali na misisa ya wana ekukumu kamutu ya mokuse oyo mokuse fabi okuswadika muyaka ya salite bango nyonso mpe wana kotuna kaka bauta kaka bamboka nde baza kotya bato na badesordre kolela ekipele moto ya mboka zoba bolole ya tata botuna ye tata na ye aza wapi vi na ye bapase ya vi na ye aviva ndenge nini mpona kofingaka président ya mboka mwana oyo abotami na 1963 ye abotami na 1948 na mboka na zamba aza kolanda bapuku ntango Félix aza kobotama na Kinshasa ye na zamba aza kolia na bampuku na bamishili na mikungu azoluka na zamba lelo aza kofinga mokonzi ya mboka bolole ya tata aza kosufrir na poto azalaka na mwasi te eloko te tata ya bolole abelaka na se ya makolo na ye biloko na ya mibale ebimisaka mai mapumbu aza na konki yango toza kosenga na bandeko wana oyo bazali komona ke bazofinga bango bayaka bopekisa nde bambwa na bino ya botindi na poto po bafingaka bakonzi ya mboka bafingaka bato bayaka wana na bandeli bakomo na bango bazoba babolole bosoto ya Kerwin Maizo azo elongi mobu elongi muindo lokola mbula eyindi likolo na bolole mosusu ya boma bato na mboka
akima akenda poto aboma moto. Claude Mutima Bolole Mise Karola ite wana nazoba mususu oyo boye oyo musu apakolaka lokola mwasi ya ndumba oyo basi ya kingasani ya ndumba oyo baza kozala na ba tikuna kote ya yolo na kapela kuna na kinel apakola produit oyo babengi chura mboma ye pe aboma moto na mboka akima akenda poto na mosusu oyo maboko mikuse lokola kanguru papigen muyaka na ndeko na ye leki ndeko na ya famille oyo babenga katalai babolole bayaka ya salite bandeko ya baluba ndeko aza kobundana kaza kosala komba na Nigeria mpona lokumu ya mboka bango aza kotina message babi zoba wana ya moluba apola babete na Nigeria botala na niveau ya bandoki oyo boye bandoki bato ya bosoto bato ya pusu babolole banyangala kata oyo boye na mokolo na bango ya zoba tata oyo boye soki kwebeki pele bolole ya tata kofinga baluba ntango nyonso kofinga baluba baza ekolo ya Congo basali bino nini soki bolingi bosala politiki bozwa pouvoir bozonga na mboka awa boye boya kosala pouvoir na bino bozwa pouvoir na bino so boya na masasi boya na yango soki bokoya na politiki lokwa bolobi boza bato ya mayele boya na politiki mboka mpe bazokanga susu bato te yaka sala politiki oyo omoniki mpo ozwa pouvoir bino kaka na réseau na bino internet na radio télé Kwilu Mille Collines radio télé Kwilu Mille Collines poko nyonso kaka kotindaka bato na bafinga kotindaka bato na koyinana babolole kwebeki pele bolole mokonzi ya radio Mille Collines Kwilu radio télé Kwilu Mille Collines yende dirigeant na yango so bali basala émission babengani poko nyonso bango na bango bayaka Kerwin Maizo moyaka bolole elongi mabe elongi kwa maske na mosusu bolole mosusu Bayangando Mutima muyaka wabomaka moto na mboka aboyake ayovata na Nigeria yango moye bazonga mboka yate bakomi ko profiter pona kofinga bolo bagete baza ba réfugié bako benga na bango tera esika bazali katala ibolole zoba mumeli bangi soa meli bangi azu kama telefone na ya bandi koloba na anglais na yo ya bongo na bango kiyanji wana nyangala kata papi gene maboko mikuse na kamera yo muyaka zoba bolole nyangala kata mbale ya pamba nyama maboko mikuse na kanguru chura mboma zoba imodo hili wana uzalaka na ngwana ekosila yo okobetama kolo yo kozonga na mboka nyangala kata fabe kuswanika muyaka moto wa mokuse okoki beta ata libaku na butu so oza na place ya molili amona na te mokuse ayebeli ko aza kojustifia ye mpe na poto asalaka eloko te kuna
musala asalaka te eloko te kaka mwa poko so ekoki bayokani babengani toloba nini lelo mpo tofinga baluba yo lelo finga nga na kofinga lobi tofinga Tshisekedi tofinga famille ya Tshisekedi so bayokani ale yo lelo nde yo kosala azwi kamwa television na ye kamwa telefone atie azwi kamwa costume alati akuti na kati ya costume okoya kamwa koba na mokuse ba mogigi abali mpe kofinga bato mosala asalaka te na bolole mosusu aza na kore kuna elongi lokola ndeko babengaka ebeya elongi mabe bolole ya tata ye mpe aza kojustifie kaka refugie na ye elongi mabe elongi lokola moto alangwa kala lokola ebeya lokola moto alangwa abena masanga alangwa libera bolole yumbi se akale so solo nyanga akata toyekolanda susu bolole mosusu oyo boye Claude Motima soki Claude Motima nyanga lakata yango tolobi boye bino bokofinga ape lokola bino bokateki ke bino nde boza na monopole ya kofinga bokofingama mpe soki mpo okutani na mbeba ozwi mpe mbeba na yo bokateki batiki bino depuis 2018 bovandeli kaka mutu moko bovandeli kaka famille moko eske na kati ya Kongo awa boye ekolo eza kaka bino oyo bazomona mabe ya président Tshisekedi kaka bino bayaka kaka bato ya bosoto bato ya pusu bato ya pusu oyo boye kaka bino nde bomonaka mabe oyo ile mpe sena Tshisekedi asalaka na baluba bikolo eza soki 400 combien na kati ya mboka wana kaka bino nde boza basipere bomonaka mabe ya tribalisme mabe ya baluba mabe ya Tshisekedi kaka bino mosusu bikolo mosusu bangala bakongo ya bazaire bato ya Zaire bango nyonso wana bamonaka mabe wana kaka bino nde boza spécial bayaka bato oyo pourtant boza bato ya pamba bayaka bato ya salite likolo ya bosoto na kati ya mboka wana bokontinue mosala na bino ya pusu ya kisentinelle ya kokata kupe lokola mpe bino bozalaka ata otangi klase na yo ozwi diplome sagesse ezalaka kaka te molimo ezalaka ya mabe kaka ya motema likunduki ndoki oyo toninga kaka biso batribaliste tosaka tribalisme kaka bino boakompagne Kabila oyo boye pendant 18 ans nga nafingaki bino nga nasalelaki bino na kati ya nga nasalelaki bino baémission na kati ya baréseaux sociaux mais oyo ya bino bato mosusu bazwa pouvoir te ekomi mabe ekomi fo kofinga kodestabilize banyangala kata bato ya bosoto